Bonjour, bonjour, bah bonsoir, bah bonjour, ça dépend heure à laquelle vous allez suivre la danoise. Bambo te belé, yenge, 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 dans le monde, vous nous dites Congo, une église, un PV à Longo, bah le sako, toi ça qui dit là, bah chef coutumier, na biso, boboto, bondeko, dans le monde, vous nous dites catholique, bah salam, bah salam alaikum, na bah musulman. Vraiment, toute tendance confondue, ba mbote belé, ba abonné na biso, merci, ba o bazo sa abonné, merci, o ba ope sa confiance na la danoise, ba mbote belé, o yon so ba komisa na live together, o bazar ko vivre et sengo ya live together, en tout cas, ba mbote belé, live together, et koksi inane, et koksi ki yango le 17 avril, mais le quoi toza na confinement, bo bangate, toko fete yango, toko kabola ba polo, ya live together, bande konanga, boya ebele na agence na bino ya sur, agence matrimoniale, vraiment, bino mo boye bi, tout est en ordre, oye awa, oko zonga, malamu, oko zwa mobali intellectuel, oko zwa mwasi ya intellectuel, voilà, oko zwa mobali, ya rana yo, hein, eza la poza intellectuel te, oko zwa mobali ya rana yo, oza chrétien boya, ba pasteur bazali, ba évangéliste bazali, ba to bazo sa ba école biblique bazali. Donc, toute tendance confondue, même oza athée, yaka, tozana tendance nyon surtout, eza se a sous le baoba, eza na se a nzete, e sangi saka, batou nyon surtout. Vraiment, boya ebele, ozo lukalibala, solitude de bomaka, ezo boma plus que coronavirus, coronavirus ako boma, mba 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 zo boma yo, petit à petit, e ki ozo souffrir, ils n'ont pas sebele, alors, nini, résultat na yango, solution na yango, ils ont facile, au bengika la danoise, na 0044, 74, 59, 62, 52, 17, au bengika la danoise, boke banaba kopi, original, yko tika laka, original, keba na nguanzo, bino mo boyebi, Italie, a otika laka, Italie, mand in France, a otika laka, mand in France, e bongo mand in England, bande konanga, awande, place au yokaraba sapato grave grave ya kito kito ezande na mboko yo donc botalaka et bimeni peka na mboko original otikalaka original bande konanga y vraiment naye ko sulwa na bino mo muke likam o etali ba maman respect ya ba maman ezali bafoué na kati ya Congo ezali bafoué na kati ya bandaku na biso ba papa ba mibali ya ba congolais ba respectaka moi cité. Et ça vraiment triste, et ça, et le komoko, il faut vraiment, tout la mselango conscience, tout bête la yango, c'était, le lo nako loba mingi mingi te, mais nako yamba la yasima, tout le kanango même na live, tout le ba respect ya ba maman. Vraiment, toza penza biso basi, toza respecté te, na kati yambo kanabiso, na kati ya Congo, toza respecté te. Na makambo ebele eza komona na vraiment baza kopesa mwasi respect na ete alors que soki nzambe asalaki mwasi ayebaki pourquoi alors mukolo basalaka mwasi vraiment ezalaka esengo na kati ya jardin dedans et puis balobi en tout cas cette fois-ci ndeko na biso mobali alobaki oyo penza zali os de mes os donc ayebaki importance ya mwasi. Mais lelo soki pe Jésus-Christ azongaki nzambe pa kokoki kokiteka na mapata pouf mais nzambe alexeki na nzela ya mwasi pona kopesa mwasi importance mais lelo to mona ke na bamboka na biso vraiment importance ya mwasi ezate mais soki to yeneti na bamboka ya poto vraiment importance ya mwasi ezali bande konanga foto lo baka vérité surtout nga na betaka sete na drapeau na tambola nango drapeau ya Danemark bande kokuna penza respect ya mwasi parce que ba donc pays oye respecta ka mwasi eza pays oye ekindike liboso yango mona balobaka in église balobaka en église te balobaka in église eza kana féminin parce que biso nde mutu toyebi kosimba dans la peau bande konangai naza vraiment na mawa mingi na komona likambo oye wuti koleka na Congo. Eza makambo ebele bazo respecte mwasi te. So ito keyi na Kivu,
na ba sud ki vukuna partout kuna soki ba ye ko violer ba violer ka mibali te ba violer ka basi ko bebi sa ba sex na bango ko chuba ba mbeli na ba sex na bango ko zwa libuma mo si ko pasola ko bibi sa bebe azana kati. Donc bazoko nyoko la mwasi ya wana mboka nyonso tu oba nyoko la mwasi secret na zoebisa bino la ou ozoko nyoko la mwasi yeba ke place wana e bonga kate même na kati ya libala mobali oya nyoko la mwasi azala na courte vie nzambe azoka vie na ye avant ndaku na bango ezala ka désordre bana na bango bazala ka sans éducation parce que la ou bazo nyoko la mwasi ezaka na résultat moko ya malamu te. Donc bande konangai ya ba congolais soki olingi ozwa kimia na mokili oyo konyoko la basite mibali ebele ba bota bota na basi ebele abotu a tindoli a sali ba lali lali basi bande konanga bo iskizenga le terme bato ebele bazo balade danoise terme wana kolala mwasi ezo bima biante. Bon bande konanga vraiment tant on a lobaka na lobika ka bo limbisa ba mibali ba bima ko sakana sakana na basi suka suka pe ba memaka basida ou bien soit ba ba vina bango à la fin bazanga kabana ba komi atelengani asimbi motu parce que on néglige moi si boke ba boke ba même yo mama oboti bana na kati andaku faut ko pesa bana no ya basse éducation kitoko ko pesa bango bolingo kolinga bango parce que tant olinga bana no mingi ya basi ozola ksa bango bolingo jamais ba ke no luka bolingo libanda bazali ana bolingo na bango mais mwana mobali akola na ye ana caractère na ye okobongisa bongisa eka mwa muke muke. Donc il faut bino pe ba mama bo banda kolaksa bana na bino mibali na kacha bandaku faut bazana na bolingo baye ba ko respecter moi si ngai bana nga mibali soki na moyi baza ko matsa mgongo pa bana basi na isa bango ezala ka bongo te mwana mwasi balobarane na malembe. Donc na lakisa ka deja ke ndenge nini okosola na mwasi alors bino siko na Congo bozoko respecter moi cité basi o baza ba congolais makila donc otalie boe na makila donc ibanda ba génération de génération de génération même makila moko étranger kota te aza vraiment moi na mboka 100% nde bino boko beta ye bino boko fanse na mabele boko kende bo violer bango na na Kivu boko sala o bino boko sala boko yana ndaku papa bali moi c'est congolaise azo mona ezoba akezo makangu wa Camerounaise ou bien akezo mwasi mwa mundele. Donc soko mwasi mobali abali mundele abanda kokomba na ndaku azoko bongisa romone na poussette soko moni papa mwa azo mema poussette na nzela na sala rango mingi tawana ko cheke bebe wana aza meti mais soko mona papa pe na mwindu bona bebe na mwindu na poussette bazala ka mingi te surtout ba congolais ko tubosana soko moni mwasi mwa boye bazo mema ye na share na pusher wana babenga ngoni ba kicho ba tindi karabatu wana bino mo boyebi ak mota ntansara be emission ba kombo pe kima tellement ko ye ba langue bele na mtu omona lingala ba kombo ekimi na chaise roulante omona otala ka bona musika ko kwa mundele azoko mema mwasi na ye ya mundele akoma handicapé azobo me na ningaka na lobaka nzambe mu koloni ningape na komona koko congolais nga vraiment congolais mo boye azo mema mwasi na epe na chaise pe bo azoko mema ye basali ba course boye na boye donc na mona te na moni mutu mususu batu mususu mona abotami makolo ezate maboko ezate mais mundele musu abali ye azo sepela na mona mwasi wana mais biso ba congolais a royal et pas la danoise azo ba mama no zulukela na mwasi o azana na masoko na koloba kombo na bakombo je m'en fous. O azan masoko pa bango pe bayaka balobana nga bongo. Masoko minene na lingaka mwese mabele minene vraiment ba congolais akoyana lingi mwese muko atonda makolo etonda o azan munene na sosote na do vraiment na yebite éducation wana tozwa ngo wapi ya ko kitisa mwasi hein ya ko kujwa kaka mwasi oyo et puis mutongo pa kolobana bongo soko tuni age na 60 ans et 65 ans et 66 ans et 55 ans et za ba jeune te hein? Ce n'est pas bano ya ba 30 ans hein parce que pa nanga vraiment na ba jeune de bana nanga ba na site oyo tant na salaka site na ngai ya live together na kanzaka na salaka ngo pona ba mama. Ouais, ba mama oyo bazana solitude nzoka nde nzabalo baki non atinde nga ba jeune fille ba mama bien oyo bazo tinda bana na bango pananga donc bana batanga ba licence ba nini en tout cas zo sala nga fier nazo ba vraiment ke nzambe oza malamu ozo mo la bana wana ba jeune wana jamais ko yelo mama na lingi ma belle boy na lingi boy mais kaka ba tata mikolo
bazanga pideur même ba obenganga ba opesa nga respecté bazo opesa nga ba terme wana yonga pe na lobeli bino donc ba yaka pe nzala danoise ngali nga mwa soza na masoko minene azana mabele minene mais papa mukolo oleki dia 50 ans qui te dit que kokosa sous 50 ans mususu mututé mais oza toujours wana oliko kitisa mwa si donc mwa soza na masoko te comme si azana mwa cité donc azana sexe te donc sexe ndé masoko a mwa si hein. Mais si vous yobanda au banda ko bimana bana basi masoko poni on maîtrise moi si na kati ndako te soko moni ke bolingweza masoko on maîtrise te nyo so neza manque de respect na moi si nzamba sali moi si atie motema batela ka motema pourquoi bino batebele bozo tala beauté extérieure yongo bozo divorcer boza lesité na banda ko na bina ba foyer na bino moi si oza na beauté extérieure surtout soko ba maîtriser beauté wana te mimi bazaka ba satan. Parce que zoomi mona kaka beauté. Ami d'ailleurs wana a changé mi bali combien. Si kota lingina kota pena na sijeni onga na ye à la fin roti la bino vidéo boko landa. Ami d'ailleurs wana ami da moi sa caméra. Kasi azan na beauté. Atambuli na mi bali combien Nicolas beauté wana. Et puis congolaise té hein à 100%. Mais bozo respecter moi sa mida. Biso toza na biso na poto a. Toye bina biso elo kote. Ok, tozo yo kaka kaka na bino, bino bat boza kuna na Congo. Bolo bini ni kamere a yibimbo. Ngala danoz nde nazawa, nazana nga na previte. Ke kamere a yibimbo, nana ngote. Je peux pas venir parler de choses ki nana na previte. Mais nazo loba, biloko biso tozo na media. Bolo bini kamere a yibimbo. Bon, kamere nanu avla wana aza dikarp ya chilom. E loko nyo sotu kamere avant bimisa mbongo, il faut Félix a signé. Bon, ce qui m'a dit a signé, il est responsable. Tant que yo a signé bimisi mbongo, il faut quand même Olanda pe, ou yo ba ke mbongo wana, et sali nini, et sali bo, et sali bo. A la fin, vous avez compris ce compte rendu. Que mbongo to bimisa ki, 1000 et ke boye, 200 et ke boye, 300 et ke boye, yo moko o talipe o signé li sousou o close dossier. Donc yé papa na biso wana yé Félix donc azana yé wana donc yé pe fois qu'elle ne ko samba bolo baté parce que yé aza soki président ba samba kate non parce que yé ne mka signaki yé pe ne mta yé bi monta exact oyo ebima donc il faut yé pe ale kana justice wane zaki a entre parenthèses mais eloko na yeli loku mwa basi ekwe na ndenge ni mwana mwasi oyo bino bo beti wana. Bozwi mwana mwasi moko bo beti ye. Bo vante na mabele. Mwasa mwana mwasi ya ne mwana semi. Eh? Ngai na sengi na obolimbisi. Na sengeli na bino batata. Bino bat bo beta ki mwana mama wana. Na sengi bino obolimbisi. Pona ni na sengi bino obolimbisi. Mwana mwasi wana bozo mwana wana. Ya ne mwana semi wana. Azali mwana mwasi oyo azali envoyé de Dieu. Azali mwana mwasi n'importe quel mwana mwasi te. Botala ka modèle ya suki na ye. Botala bien modèle ya suki ya mwana mwasi wana. Eza bana basi oyo bazaka rare na mokili. Eza bana basi oyo bazane toile ya Nzambe. Tango bayaka na mokili bakipaka mamba suki te. Bazanga mingi ba rasta men, ba rasta women parce que Dieu a créé ba oyo ye oyo atie toile. Ata so botali na Bible Samson azaki na suki ka misato wana hein rasta ezalaki rasta nzamba yebi ba rasta ba Bob Marley en bomoni ba soko yoki ba nzembo na ba idéologie moko oké même na Alpha Blondy wana bolanda diamba wana milarate ba zabato ba envoyé de Dieu ba rasta bomona ba rasta to tchaka na mutu eza pa matemo mosona na suki ya kosakana te, ba penyango te, tanga kanga fula na ye matiti likolo, suki na ye. Donc suki wane zo laksa deja, intelligence, sagesse, benediction, couronne ya benediction. Bomo na ye bongo te. Bino bo beti ye, na likambo ya ye, bilte likambo mubali na ye. L'infraction est individuelle. Bo beti mwana mwasi wana, bo vantye na mabele. Bo ye bake, oyo nyo sa pesa ki ordre. Ba beta mwana mwasi wana, mwasi ya ni mwana semi. Bo beta ye, bo ye bake, bo ko, ba, fimbwe banda ko beta ka bino mikolo nyo se bo bando ye ba place go utate.
Wana, ce qui bo se repentir te, ce qui bo se n'y mo yon bo limbisite, ba oyo kaka so ki fimbo a beta ki. Oya pe se ki ordre ba beta ye, fimbo e bandako beta ka ye mi kolo nyon so tu. Bo kanga parolo bo komona bako témoigner. Fimbo e bandako beta ka ye, a bandako mona fimbo mo ren visible. Mwa na mwa si wana, baza ba descendant, ya ba kimpan vita. Baza ba ngunza, baza batu o ba esprit de Dieu. Et tambo la rana kati na bango. Baza bato ba e ba mi ba, ba bango koutu ba sapatu e msou ba lata kate. Li papa le msou ba lata kangote. Baza li wana ba, baza nukwa ba fou. Nde bo mwona mwone mwona semi wana. Bo mwone lukwa mwitali bo mwomoro boye. Bo zo mwone suki ndenge nini. Me ezande bango. Memi tangu soki bo mwona rak simo ki mbangu boye. Bo nge bo mwona epe ka ba jar ba ba ne mwona semi e. Baza la ka bongo. Bi Jésus-Christ n'est pas avec Abajan Wana. Bible lobi avec ni éclat. Et l'autre côté, quand on est bandé mon assemblé, bozo mona bozo négligé, bozo mona soki ndenge nini, oh alinga kabola Congo. Akabola Congo te pourquoi? Na er mona mitunaka. Soki bozo beleki. Par exemple, bino bato Kasai, boke signé alliance na ba Rwandais. Elle est suko biso bato ya Équateur. Biso batu ya Congo ya Congo central biso batu ya côté mususu ale toko ki na biso pe ko kende na biso toke ipe to sali mokili na biso toko ko koma pe le col États-Unis toko mba eta ebele Congo eza munene toko koma pe ba eta ebele batu ya Congo bazrabi ba basale eta na bango o pe basale eta na bango basale eta na bango après président za moko aza kotala me mutu na mutu aza na économie na aza na mbongo na ye Washington aza na économie na aza na gouvernement na aza na makambu na ye bo biso pe toko ko sala ngo er mo pe mutu apesa ba idée bo yoka mutu eza ka teke to sangana to sangana to sangana tozo sangana tozo kokate. Pas si oya Congo ko kenetim koloni. E ko kenetim koloni. Soki baluba ba sepeli na bango ba sangana ba Rwanda, ba kei na bango na ba Rwanda, ba sali ya bango pe eta. Biso to boito sangana ba Rwanda, la msuto sepeli Congo Brazza, biso to sangana msusu na Congo Brazzaville bien Angola. To sangani na biso. Bino pe ba Equateur kuna so bo sepeli bo sangana Centre Africain. Ezani et to aka na kacha Congo. Toponi bon kondimo ko c'est tout mais batu na batu bazo gere er mo fo ko yo ka ba ide mu tazo loba bolika ko ko loba banda bo banda ko loba biso to loba rate to tika ka bino ka bo loba ngala danoise ko na loba ka mukona ko kota na politique o boko mona na ko ningisa bino me na tela ka bino na musika eh na boy nan ko kota na politique me loko senga pasi na ko kebisa ne bino. Bobe takana bino basite. Bobe takabasite. Bozui mwana mwose la bo yimilie ye. Mwana mwose mwuyibi oyo lokola amida. Azame mkongolese te makilaba ya ba indien na kacha nzoto na ye. Mwana mwose lokola Denise. Makilaba burunde na kacha ni ya ndaku na bango. Denise yona mobali na yibi. Bo ye bo kangi kamere. Plasi nini bo beti amida. Plasi nini bo rigilize bo rituki bo rigilize. Ridiculiser Amida. Place ni. Amida zali à l'aise. Amida zo zombon zo pesa mwana na ye. Jibe ye wana. Ala la kana basa ndumba. Basa ndumba baba vande la kaye. Baso ko liyambon o nengi balingi. Bozo lo belo kote. Amida ti le la bimarana jibe. Bala la nana bango na jibe. Kamere so. Kamere azape koutou kongole te. Me olie koutou lèr bon mwani bakani kamere. Bo bet Amida. Non. Ami dans des respects, ami dans un salon de discours, ami dans mon bal inabima. Allez, moi na moi si abatu. Ne moi na semi allié un canabinoté, aibité, azoko réclamer que peuple na ye, makila na ye ya bana Congo. E bonga, ba Congo zala bien, parce que tous zala bilo konyo soko liya kuna tout. Li koloni ni, tous zala boye, tous zala boye, tous sangana, lelelelelele, boni boye. Allez, ba combat peuple Congo, ya bana Congo ba sa ko kufa. Bana Congo ba zo mona pasi ya buzoba, bizo toko ko mona pasi te. Oke na chela na mayombe okolia bien. Oke na manyanga kuna bakiyoki okolia, oye na matadi kuna matadi mboka kitoko mwalo kwa Norvège. Jour na mona Norvège. Parce que zaki pays nanga oyo pays de rêve. Banda bo mwana na lobaka Nzambe na ko kufa te. Soki na moni Oslo te. Nzamba ko kisango. Parce que yo kakanga, nga nazali mwana kati ya ndaku,
Ce qui papa nanga bimi na koma ka sentinelle. Yanda kwa tata nangaï. Les créateurs. Boni ko? Boni boye bande konanga. Boya ko beta mi daza ko liya bambongo e belé. Tela place ni mwana se mi abimi. Tela place ni mwana se mi abimi. Tela salite tela bo soto bazana mbongo te lo kote. Ba dep ni fo ba ke ni konuka. Soki nguba, soki loko ni ba ndika ba ni balia. Baza ko souffrir. Alors, bato yo baza ko yiba mbongo e belé ndengo wana. Mbongo wana, kamera le sa bambwa. Bino bomo na bambwa ya kamera ne baza santé. Bambwa ya kamera ba legi bana ba chege na santé. Mais, bozo lobe lo kote. Bozo beta mi date. Bozo tala e bien. Ale mwa siya batwa sale lo kote. Na yo Eliezer. Yo oso liya poison na katya nzoto na wana. Sambe la karako, nengo zora ba vyo zora ba traitement. So ki ka mikolo liye li sou poison na konfinema ba vyo ezate. Toko ta la place ba ko soanye yo. Toko ta la place ba ko soanye yo bo li ko bong sa mama ye mote. Se o centenaire, centenaire. Centenaire ba kangi ba tukuna ba tatamo ba zo lela kuna ba uti poto. Bazako lela, toa kagi biso ki sezate, ba wese bouche. Eliezer yoza ko interroge mwana mwa siwana, o lo bana epe nini ke, yo pesa ka mobali no konseye te. Mobali nina ngo ya ko pesa konseye. Bino mibale ba kongole, yo moko Eliezer ndengo zano, yo karana konseye a mwa si na yo. Ndengo zawana, ndengo kawuka wana. Lokwa mamo olive, yo yo kaka konseye ya mwa si na yo. Oya ko interroge mwa si, pwana ni oke ko interroge a mida te. Tosi to mwenye pa soke kwa interroje Amida. Po yo pesa la mobile no konsey te ayiba mbongo e belende mwana. Ape satan na mbo ata entiera pamba. Ape satan ba shege te. Biso nyoso tala. Bo mwenye psu batu pamba te. Biso pe to zalanga na fami presidansiyel. Wana tango mbouta zo renye. Me on donne de don. Na ba shege. Oyo ba yebi nga. Nga na mando fana na soza kom na 17e etage. Suki na kiti. Ba pakia bambongo. Je donye na ba shege. Bino base mi kondi mikolo ma boko makasi. Mecha. Eliezer ozo fungula mnoko. E. Ko interroge. Ope saka mobali. Bino mi bale ba kongole na ba yo kaka konseya basi na ba. Mobutu kuta boma ka mama mobutu. Kuna wala makofi eh. Pasika pesa ka yo konsey. Mama mobutu mwa siki toko akufa. Oh, ça n'a pas idée à bien à tonga bécole, n'a pas initiative na ye. A zoom sa mobali na yete na mwa si. Il faut na sale la bana basi boye. Il faut na sale la mwa si boye. Bango ba bi konjo nyo so ba leka di ba mamo olive. Ba oyo ba denise. E loko ni ba si ba tongi ya bana basi kuna. Ba e loko ni ekoli ni ba tonge li bana basi. E loko ni ba sali ya bana basi. E loko ni. Ba handicapé ya bana basi. Mwana mwasi mousou wabima bou. Kale loko boule. A koma wafana souye na kantine. Il fallait moutakala na ele kana ba, na ba, na ba réseaux sociaux. Po na biso ba tapoto to contribuye. Ba albinos ba zakuna. Ba ndundu. Ba zo soufoui ba cancer. Ba po e baby bango. Place ni bo tia memi. Po na ko soigne ba po. Ya ba albinos. Bo za wana ba bino ba mama wana. E loko mwote. Ba zo beta binote. Ale boya ko beta mwana oyo awuti na kimpavita. Makila ya kimpavita mwana mwasi wana bo beti ye. Ba o nyoso ba simba ki ye. Fimbwe banda ko beta bino miko nyoso tu. So ki bo sengi pardonte. Bo ye wana bo kangi mobali ne bo kena ye. Bo tiki mwana mwasi wana respect. Mobali ne pas aki honorable ka même bo pesa mwasi wana respect. Bo beti ye. Ya mwati mwaka na mnyo ko bonga. Eko bonga te so bo respecte mwasi te. Secret ya munene na mboka Congo bo respecte mwasi bo tia mwasi na place na ye mboka wane kubonga aussi longtemps basi bazo bota na babalabala basi baza ba mal vi na kati ya banda kuna biso na ba mibali ya ba kongole ba méchant ba yoke la basi te kindumba désordre maboko makasi ba désordre miyibi ko yiba basi mambongo bo Congo kobonga nango te e kobonga te. Bozo ko viole basi. Donc na yebite Eliezer yolo baki. Ce qui na komi na depite. Boko mo na changement. Bande Eliezer yo komi depite. E lo koni yo sali. E lo koni yo Eliezer to monya kaboli. Aba na komi depite. Azo pesa milo kwa kolia. E lo koni. Uwe rason kuta kabola kata basaki ya losu. Yo lo koni yo pesi. E lo koni ni Eliezer o sali nini. Ozo ke niko interroge mwa sinne wana. O pesa ramobali na yo kanse ite. Zoba mobali Eliezer. Oza zoba. Pona yo kaka konseya mwasi na yo.
Osaramayel et tenga na kana kamera bato ba kansa yo zamayel. O mi l'accepte na bouzo bana yo. Ko sambwisa mama bongo. O yebi mouto touchete. O yebi teliezer. O ko souka ma be. O ko souka ma be. Bo partage video oyo. E koma na Congo. E koma tipa be liezer wana. Basio bozo kumi sa ba mida wana. Ba Denise. Ba nani. Bo ba go meme la bino di tombate. Ba mama olive. E lo kote. Tozali awa. Me oyo bo beti wana. Bo yebite makamuni ya monaka. Bo yebite nye nzambe a itiliza kae. Bo yebi angote. Bo yebi angote. Eske bo tuli nanu volonta nzambe. Eske nzambe lini nan mboka oni zana model nye tozo jere lango bongo. Eske bo si bo tuli nan vraiment volonta nzambe. Bo bi nzambe mboko nene bo. Eske tinda biso pe nato zala bo moko. To zala soki ndengene. Na ba karti koutu toza bo moko te. Ozwi camarade azo kilo jalousie. Ozwi boe mouté mama B. Ofanda na moutou boe mouté mama B. Ben mission pamba YouTube boe mouté mousa zoko mouté mama B. Alende bon dimi ke mboka wana nzamba tinda pto beto zana bon moko. Tata bon moko wana bo zassure. Na yebite wana kana tuni question hein. Na bino bat bo bunde la ramboka. Bino bat kombata. Bino bat nyoso bo bunde la ramboka. Na tuni ka question. Na basali na nzamba bozanga na Congo. Est-ce que boza sûr que nzamba lobaki to sala association la ba Rwanda oyo nanya kenda ko signer kuna Chilombo problème ezati. Bon, na tikeli bino video bolanda o ezana video o nasuka nango bolanda bon mona de bazoni ba beti mwasi. Na za d'accord na hotel na koyela bino lisusu. Na oyela bino na oze la ba commentaire na bino o ezanga tina wana. Bo ya nango. Me oyo nyo swa simba ki mwa si ya ne mwa nasemi. Bo ye baka. Fimbo wa nzambe ko beta ka imi kolo nyo swa. Bado kaka. Hau. Hai. Hai. Na ye bisi bino. Boko mwona yako leka na ba YouTuber. Bo na mukola ngo na ozon se la bino lisusu. Malobo nga na bimisi lelo. Vrema bande ko nanga botika la malamu. Bola nda video na boke binyo so. Ba go bizu bisika bizu bino. Ba love love. Bye bye. Bonjour à tous, bonsoir, ça dépend à heure où yoboko yambangai. Voilà, aujourd'hui, j'aimerais vous présenter deux femmes. La femme que vous voyez ici, c'est la femme de Mwanda Semi, donc de Né Mwanda Semi. Sa femme, elle est là. Donc, je vous la présente encore ici en image traditionnelle presque, hein, traditionnelle, de typique de la vraie femme africaine. Voilà, donc, moi, c'est Anne Mwanda Semi. Je reviendrai sur elle, mais je vais vous présenter la deuxième femme. C'est celle-là. C'est celle-là. C'est Madame Kamere. C'est celle-là. Et là, vous voyez, elle est même à côté de son mari, Monsieur Kamere. Autrement dit, Monsieur Muyibi, il y a 370 millions, il y a Congo. Directeur de cabinet, il y a Oyo, Ngaïté, hein, pour le bangai Oyo, ba français lelo, ba tchena collimateur, il y a ba journaliste na bango, comme Christian Malard, un grand journaliste, azo benga escroc, Chilombo. Donc c'est pas moi qui l'ai dit, c'est, je répète que Oyo, Christian Malard a bengi. Donc, directeur de cabinet, il y a escroc Muyibi. Vous voyez le couple qui est en train de diriger le Congo. C'est ce couple-là. Alors, cette femme, sa femme, c'est, elle est là. Je vous la présente encore ici. Voilà, elle est grande amie de celle-ci. Celle-ci, elle ne m'intéresse pas pour le moment. C'est la femme de celui que les journalistes français appellent maintenant escroc, qui est le président nommé au Congo. Voilà, donc... Elle est là, c'est cette femme-là qui m'intéresse, elle. Voilà, la femme de M. Kamere. Elle, elle m'intéresse. C'est la femme de du gros, le plus gros voleur du Congo aujourd'hui, 370 millions. Donc, cette femme ici subit aujourd'hui, moi si on a Zola Xabino, moi si Mme Kamere, subit aujourd'hui un traitement de faveur. Ça veut dire que Azo tambola toujours na ba jeep, ba garde du corps. Mobaliné na prison, lorsque ayibaki ba mbongwa na yepe mwasi oyo.
azaki na bambongo mususu oyo ye moko ayebi bisika atie yango na bakonte nini a dispatcha yango un peu plus à gauche à droite. Donc elle bénéficie d'un traitement de faveur oyo ezosala ke lelo azwi ni fimbu ni eloko moko te tranquille. Mais par contre celle-là ba bétier ba fimbu na ba policier congolais ba policier ba pété penza ba fimbu pour bazo reprocher ye que azali complice na makamwa ne mwana semi. Bon, je vais pas parler de ne mwana semi, il m'intéresse pas non plus. Mais alors ma question est pourquoi deux traitements de faveur na ba ka oyo et sali que moi si oyo azali responsable ya kimuyibi oyo mbali ne asali, tandis que oyo aza responsable ya ba crime moko oyo mbali na ye asalite. Donc ye a betami fimbu et puis azali arrêté, tandis que oyo a betami fimbu te aza pas arrêté te. Est-ce que pona lien na ye na oyo na ebite? Mais je pense que c'est déplorable pour une police congolaise qui est remplie de voyous. Voilà, cette police ici. Voilà, des voyous qui sont là en train de semer vraiment la terreur dans la population. Donc, c'est déplorable. Regardez la police, comment elle se comporte. On se demande si c'est vraiment une police ou c'est moi groupement moko ya ba individu moko ba lokoti à gauche à droite qui pour la plupart sont des délinquants de premier niveau mais ba koti na kata police service public pour ba chabango à disposition ya population pour la soi-disant sécurité à population. Regardez les méthodes des barbares. Voilà. Le responsable, vous le connaissez. Boyer billet. Donc, rien à dire. Merci. Beau faire passer le message à tous les Congolais. Bayeba, que Mbokanabiso, il faut véritable discipline, mais il faut passer par le feu.